Tonton Firmin, les beaux-gars de tous les beaux-gars, les Canadiens les plus confirmés à Toronto. Nous avons contredit dans la vidéo Oyo Azate. Babé Matundu na France. Awa naza ko sa la comparaison ya Nzembo ya visa al clipe oti ko bima. Na migra de rêve ya fali poupa. Bozo nga na problème et eza point de vie analyse. Même Daniel Kombo na niveau Alberta Edmonton. Le grand sapeur a ko contredire nga ite. To moni pe na katia divagation, palpitation totale. Vien abiso feri, première classe na katia avio, akangi photo na saratola. Batu bazo loba loba makambo ebele. Men nga za le meilleur analyste na makambo oyo, je pense ki boko kopren makambo na za koloba. Bino ba Canadien, tout ya Vancouver, oboli na kala bonne analyse. Passa par DJ Ori, ba King Kaluta, ba Gaston Ferry, bozawana ebele en tout cas, bo landanga tina suka popo comprendre grandeur ya makambo oyo. Toza, ba taya bien, taya ko zua penza, ba analyse, to tiango na mesa. Toza pe na makambo ya ba deux arena ya Fally Ipupa, na double arena, plus un. Il a fait les goals. Donc, double Adidas, il y a un Adidas, plus un à Genève. Donc, fait les goals, Aza koume mama kambounaye, Fally Ipupa peazo me mama kambounaye, Inosbi pe akoti na kati ya je, alobi ngana koti kate, Olympia, Eza ko zela Inosbi, et puis Afroland, Eza événement moko ko salema na Allemagne, et si kanini, Inosbi Aza invité spécial na makambouana. Donc musique na biso ba compétition to ba ba concurrence loyale ils ont na musique to zape na chemin de la gloire ya héritier Watanabe toto ya Tembe et ko bima déjà kala mingi te na mars le 25 mars déjà annonce affiche bimi makambo za kitoko. Alors photo oyo Saratola akangi na le padre batu ya TikTok comme bango ba comprena ka makambo te ba komisi yango nini kope ya lilo bande kona nga se bozongi na sima deza kaka oyo deza trois ati deza Saratola o bozomo na Saratola petit affaire gola muti doke muta za ko sala ba analyse affaire gola Saratola wana Saratola lela alela ke baza ko reconnaître yete pa affaire yangonde pesa ye kanda doka zalaki na ye revolté soki lelo basolodi bomoni photo e bimi seke ezana compromis moko bo esalemi entre bamona kati avion après d'après tout baza ba congolais tamu souffere azana besoin ya expertise ya Saratola Saratola pesa na besoin ya nini ya visibilité affaire gola eza marché soki ba yokani na ba point moko boye et puis esaliki basololi bako solo la, a part cela, faire go la za, aza nani, figure publique, ako kiko, ye aza wana, balo bele na bien na mabe, aza wana, aza etre, donc, andima ko za la personne publique. Saratola su bakutani akangi photo, eko change faire elo kote, eko change faire elo kata mon kote, elo koto za ko lobe la lilo, ezande ba visibilité, oyo tozo mona, komba ekomi asire entre Fally Ipupa na faire. Donc makambo nyoso fere azo sala Fally aza kolandela makambo nyoso Fally azo sala fere pe aza kolandela donc za match oyo tokoki ko changer te tokoki ko zapeti donc so to zongi sika na ba Adidas depuis annonce Adidas ya fere gola so bolandi makambo pena na bien etikala jamais ko sepela sa Fally na ebisabino Fally etikala jamais ko sepela na makambo wana. Parce que ayebi ke soki fere a beti double arena oyena na tikala ko beta te. Fally zo beta bade ba arena zo landana. Me fere ko beta double nek ba biloko neti ya double zenith. Eloko wana esali palpitage, esali palpite et trouble mutu ya aigle. Aigle za ko comprendre te azon di mate ke fere mutu azongi na actualité eza fere mutu azako zo azondi mateti lelo soki fere nde mutu bazako lobela penda boye et pou bobo sanate fere depuis zenith
Fer atika la kobeta na poto te depuis Zenith, fer atika la kobeta na poto te. Oyo eza net retour sur les scènes internationales. Oza retour ya le padre sur les échecs internationaux. Fer ko la za la ki net bloqué comme marumba au bon port kaka na niveau ya Afrique. Mais lelo ba porte fumwami je epanzani a comme si ka obligé au même rumbo to lobaka rumba si le point si ka si l'échec international lelo poto lobela fere lelo to ko lobela yete na Olympia to ko lobela yete to na Zenith to ko lobela yete na basalo ba bebele ba beta a préféré sortir na ya liboso après ce so qui 15 à 20 ans il ne faut fallait pas que ne ba place n'importe quelle place. Ake na place oyo batu nanu ba mona te, batu nanu ba kipa te, batu nanu ba sale la te. Donc eza nanu vierge, azo ke neko devierge sale. Bota la kilo ya deviergement wana, azo ke neko panza mkua, ko panza musuni. Donc ye mutu aliboso ya ko bimisa pena, nini, adidas wana na misu ya batu. Eza eloko moko tre capital, trop important, pona ba gulua. Na batu oyo balingaka bonne musique surtout ba fanatique ya rumba et puis les musiciens oyo faire boza ko lobela faire c'est les seuls musiciens na monde je peux me tromper na zape mutu azape na ba défaut na mais na monde oyo tozolo ba monde ya ba musiciens aza unique oyo akiki ko yemba na mungongo ya mutuka. Mutuke zako, doke mungongo ya mutuka, o neti voitire zako beta pupupupupuana. Fere zako kapabla kuyemba neti voitire. Me mungongo zako bimami, ondire mutuke zako toka, meza fere gola. Le sel mizisye, o ngana yebi, azana kapasitia kuyemba neti mutuka. Ba mituka minene minene oye kendeke mataji makelele wana. Fere zako kapabla kulongola makelele wana, asali yangu amemi yangu na ndenge ya miziki ya mungongo. Amemi mungongo na ndenge ya makelele ya mituka. Le sel mizisye. Donc il y a aibi ko sala azana je ya mungongo aibi ko sala la mungongo ne na ba position nyoso wana faire selon la que ça ne gêne personne selon la faire ko yemba lokola mutuka azo yemba mutuka ndenge mutuka eza ko le eza ko ganga yes kaza ko bimisa mungongo mungongo ya marque wana faire selon la sika mungongo wana akende ko memango kaka na ba place lokola Olympia ba Zenith ti deux ans passé ngaki ya mema mungongo wana na casino de Paris komba kombata ba pekisa kiye et puis c'est un garçon qui sait comment respecter les gens atika kiango na malembe mais le lokom opportunité et pesami amoni ke soki na ke na Olympia eza déjà dévirgé Zenith eza dévirgé place nous eza dévirgé la seule salle place oyo eza nanu dévirgé te eza stade oyo ya Adidas bato bakoloba na lobby stade arena eza pe stade kaka arena Adidas where feres ka kubeta ngo deux fois ku deveja ngo doka beti yango abeti yango lisusu asilisi histoire ya Adidas akena Genève le premier congolais akobeta na sale wana fere donc na ndenge ki communauté akodeverja ngo ndenge pe vient na biso wera so na deverja parler des sports deverja ngo. Donc, Kofi na biso pe a déverger Bessi. You Arena, Nino déjà a déverger yango. Moi, to lo bafali, ezate. Poi, Nino mouto a déverger yango. Ovo Arena, mama na biso a beti masikini mouto a déverger yango. Nani, Apollo, Kongolo a déverger yango, ba lo kwa kanza, ba nani oyu, kanda bongo man, ba beta deja kuna. Moi, to lo bafali a déverger, ezate. Côté Tchad, Fali a beta, inospipe a beta. Donc, on zomon. Na minicho, si kaso to koti na mupanzi, ya ba solde, nenge bat baza kote kama, nze mbani, ba bieza kote kama. Fere deja, kote kote ka, asya le kisi ba etape de base, oyo mutifua beta basale wana. Donc, ata soki batu ba, boi kofut, kosopa batike lelo, fere akubeta, asya le kisi ba, ba nombre ba billet o baza ko exige po ko sere betama. Donc na minute yo fere alinga lingate bino bolinga bolinga te fere a ko se produire
na Adidas Arena le 20 na le 21. Donc Ferre Golaza le premier musicien ya génération na ye ya kobeta double concert. Double concert. Mais azo lobela yango te. Si kaso na zongi na makambo ya fali kote kuna pe batike za kote kama makambo ya kende bien. Si kana ngina loba na kene na makambo ya ki le premier oyo bito toza ko mema. On dirait bilei ya mobali chaque jour, chaque jour. Madeleine M.M. Ozo la nangana menicho oza Madeleine M. Christine pe ndeko nanga en tout cas merci na soutien na yo na chaîne oyo ya Chronique du Net TV. Makambo ki le premier sika na ken na livre ya Guinness na sali tourner na tourner na tourner na tourner ba page na tie kombo ya Congo na tie kombo ya Congo ti lelo bato baza ko ganga ka kombo nga na sala le premier nga na za le premier nga na za le premier ti lelo ba koti na livre ya Guinness te. Alors ba polémique ya pamba pamba wana na okota na kati te. Le seul mutu o yaza presque kokota kuna Eza inosbi po na Afro-Congo na ye. Afro-Congo na ye. Et puis Ferre Golaza presque na chasse okota kuna paske abeta om acoustique oyo nanu mutu abeta asalati. Donc aza le premier. Soki ba tche Ferre te na makambwana ekozala injustice. Et puis kote Afro-Congo soki ba tche inosbi te ekozala pe injustice. Parce que ce sont les deux personnes na minicho ba memi biloko ya sika na génération oyo. Soto zong na génération akala. Totali les gens n'abiso kufiolo mide. Le premier Congolais qui a su percer ba monde ebele ebele na style ya chachu. Yepe fokota na biloko ya ba Guinness Record. Donc Guinness wane fou ba reconnaître kufiolo mide ba reconnaître. Ferre Gola kufiolo mide po na chachu. Ferre Gola po na home acoustique, inosmi po na Afro-Congo. Mais soto jusqu'à ba vienyos na a général, depuis musique et banda ti lilo, mouto meme la biso ba single na Congo, ezave na biso wera son, ba single wera son. Mouto meme la biso ba introduction ava se bene banda, se ni mwa film moko boy, wera son. Yepi alobila ka makamwana te, Guinness fweta lila ye. Sika batu ba oza miziki na tango ya segregation, tango ya ba racisme, ba vye loko la tabule, azua riski yake nde kubeta na ba poto. Malgre ki batu apre kaka apene kozala nini li libere ya na kolonializasyon, kolonizasyon, vye wana malgre ba tiraema wana, ila oze yake nde kubeta na poto. Et puis, il n'y avait pas de noir. Natan wana, il n'y avait pas de noir. Il fallait bato bakoya, il fallait que la bazaki obligé que la ba mindele. Tant que son conseil dans le bazaki obaka pe bazaki loba biloko ya mabe, tout y habite. Mais il a résisté pendant des semaines à bêta. Il pona juste ko assigner, ko apprendre na mindele que il y a aussi de la musique au Congo. Viona pe azana droit ya kozwa trophée na ye ya kozwa ya kozala numéro 1 na kati ya Guinness. Mais comme to lobela ka bango te bolingi futilité na minute nga na 8 ans audace nga ko lobela ngo. Et puis je suis fier ya ko sili sa émission yo na likambo wana o ya ko se plan émission nga o tcha ba j'aime o tcha ba like bo commenter ko sala nga bien makasi. Et puis bo s'abonner soki na bo s'abonner te. Nga mtu nabino Gilmas, le chouchou de tout le monde. A please, mouyomba batote oti na wapenda sana. Mujabone, tuendele ukomala kuhi chene. En tout cas, on est ensemble. Bye!